s'adapter ou bien abandonner la mitouna pour
Eva Mamarica. Biso zibi kito deli bien preparé po batata bazaki kate na biso. Kasi to bebisi pasi de kosonge na biso. Soki to bongisi nzambe de akosepela to suma pambo. Tina wana loba na biso bisale na biso ezala malamu. Evande na biso ezala malamu. Elate na biso ezala malamu. Makambo nyonso po bazali koya. Basosoli bayebi yango tomibongisa tembo jezeki ayebaki mokolo ya misato soki bayebi yango nzembo wana oyo satana aza koloba ete azosenga na nzambe pesa na bato wana namema bango na lifelo. Elaki ke soki obebisi satana azwi yo yo okanisi te soki satana azwi yo akomema yo na likolo te place ya mabe ye moko satana azosenga pesanga bato wana kolo pesanga bato wana mpo satana alingi nzambe alingi te mosala na ye ebeba toyebi ke satana aza moto mabe kasi azosenga susa na nzambe o bazobebisela yo mosala pesa bango na teya jezuki Thank you.
yo sala na elembo oya zambe na tawana obike mo sala na kati na yo.